Congo tete ke kivi Niasi bumbu tombo Bala nyoso ya Congo Bote na beno vendo luta Na emisyo Salut la fidèle nous sur Congo Check Check TV avec Darling Love la canon là bon partout place besoin mais la canon a bino yo moi la mouluba botama mouluba oh kagou eleni makasi naza fier ya kozala mouluba na ligi bino mingi un grand merci à celui qu'on appelle le big boss hein? Le boss Sibumu Tombo hein? Leader à Pembe leader à Pembe, bamote na vraiment belle belle mon boss ah mon boss na lobby ah il a kirité qui darling love na bi mon boss bamote na vraiment belle belle et puis na ben mbuya bamote ma maman Anne Marie Mbuyi ah babi moi so a ben la mbani la police té moi so a manka mbani té na poto ara moko eh ba ara moko na bi a yeka mi balete mi santé ara yemo. Ça n'engage que moi. Puis, Bambote Bélé, n'a pas juste savané, maman, la chancelle, depuis Suisse. Bambote non, Bélé, Bélé, Bélé. Maman, Misse, Misse, Nga, hein. Moté, ma papa, Kai, Kai, Eme, Kai, Mbéli. Boulou et diamant, toi, Zana, dit Boulou et diamant, faut au bang, et Keba. Misse, vous avez droit de savoir, vous avez le droit à Koyeba. Oh, à un endroit à Koyeba. Dans l'émission, vous avez le droit de savoir et à ka. Ce qui m'a marre au lobezali, bande de cobalance. Les lots, si je n'en ai, l'émission, vous avez le droit de savoir. Et Zali, l'ikambouya. Maba la commission, hein. Maba la commission. Na, ma famille, ba zoué linga moi si. Oh, l'ibanda mboka, hein. Maman lobi, te! Kobala va sa pote. Comment la moitié n'a pas de thé? Faut arrober la moitié qui chasse ça. N'a pas de sens de lire mon camarade n'a rien gagné. Le sujet d'abus sur l'émission, vous avez le droit de savoir. Et là, on déroule la vie sur mon à Paris, à Benguenga. Donc, à mon avis, l'émission n'a pas l'air d'avoir José, à mon avis, n'a zongé l'année dans nos sites de gens en WhatsApp n'a pas que n'a si n'a zongé à Benguenga. À l'émission, lobby, darling, n'a pas ça vraiment tout solo là. Po marambo e komelinga na ebite na loba ndenge nini tope na sala ndenge nini Jésus Christ toke de wapi to koma na loseka na loseka ezali somo a participer mo menga na loseka ndo la bisa mbala bi. Darling, je suis là, je suis là, maman suis là, je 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 suis vraiment la force à habiter. Mais je suis en train de fatiguer. Je suis en train de se faire. Et je suis en train de se faire. Je suis en train de se faire. Je suis en train de se faire. Je suis vraiment la force à faire. Maman, c'est tout bien. Si tu as un bon moyen de faire, tu as un bon. Papa, le vite. Je suis en train de se faire. Je suis Abi makate nini te. Moi si malamu. Azana mobimba. Azana nou mobimba. Yo moi la langa nengo zale le bongo obala. Moi so azana nou mobimba. Oh non ba deflorate. Ba deko balandi. Ndeko mbala abia. Baba ndeko tuko diskite na mama. Mama alobi te. Sika mouta sa la chua na ye. Ndeko la bi de na fila yembi a mama nga la sali chua na ngayi. Boti kanga, azala ya nzoto mikie, azala ya mwindu, azala ya peme la lingie. Ndola msa yembi pema, azala kina rezon. Bande ko balandi. Ndoko mbala sa nini, ayoke ni papa. Abi darling, natala yepe kanga bi komportema basa poto. Eza nengi mogo boi. Boko ndona pe basa poto, bino pe mibali ya poto bo aramate makasi. Bino ne boko misaka basi mabe. Pour un peu de temps, on a eu un peu de temps, on a eu un peu de temps, on a eu un peu de temps, peut-être.
n'habite que nyonso soka dani ka mama be za de mama be abano solo pika mama mboye ya mabe au solo mama mala mute bande ko balanzi ne konenye ya mwasa lobi abengiye po banoso na pare ande ona mwasi na watsa abengiye na poko na mwabiye ya kulana makamu papa solo bate komeka kolinga mwa mwasi wana te mwana eto vanda ana kishasa na yemi comportement mwa mwasi wana bien yaya kolinga mwa mwasi wana te. Il y a un peu de monica à l'ouïe, ah, ben ne quoi pas si, ben ne quoi pas ça, ben ne quoi pas l'ité. Ne quoi l'oba, madame Joana. Ben ne quoi pas l'année. A salé l'ika comme l'oba, papa. Ne l'on s'en pas l'habité, n'a qu'à moi si n'a mawana. Oh, papa, je suis l'ingaï. Papa, comment vivre. J'espère que j'ai une réalisation, j'ai une compétence à rebalancer les biseaux photos. Il y a moi la moi si ou un abacangin hôtel n'a m'baille. Donc la biseau pas venu continuer la maman ça va bon on va chez bon contact va venir continuer les bon bon alors ça a fait que ça l'a bien le bi dans un bon procédure le quoi dans un de quoi nous sommes bas le coup na nam salané permettre le quoi puis nous sommes bas on veut c'est aussi matin et naïk chasse abin de quoi nous on a abo qu'on représente nous coup na naïk chasse comme ça et bas ça comme ça n'appelle ça bon à tel mariage religieux tout que ça tout ça l'ango an a pour bande ko balandi ba koma pe ko vivre bien bon lingo mo bana ndako na mo sa pe ka ba ba biya ya mwana mona ka mwana mo si wana ngape na mo mo si na bi ka manda papa na mo ka manda papa na bi ya ya tika ko mi pe so ko pe sa passe ya na mo te ako mi kutu ko se mefie na le ki na e boni boyi yo linga yo ngana nena ko mo mbali na obi enyine ngo bande ko balandi. Mwana mwasi wana okoka ka msombani na ye o ah leki no linga ngaite leki no boba pisa ka ba rapport a mabe o balobaka bako solo likamba kuto na ngote ndo na biso mwasi pena bako seli e pe bako seli de me bakuti ye na ngo ye nga ndo bake ba bazo ko sela nga makambu ye pena bako seli te me bakuti ye na ngo bande ko balandi. Ne repère mon sort ta pas ça ne konaye. Et puis maintenant que papa te ka lupa munambu, atini yana bino wana moko na poto, olinga te yana ko yana mabe. Bande ko balandi. Ne kwa mo sipe abandiko ko landela mo sa ne konaye. Papa landela ka yo mo mona ka nona ne fuzu. Ezara ya yo. Jo mo ko za mkolonda ko okanga. Bande ko balandi. Ndeko mwasa landeli jiu msusa bandiko lende mwasa ndeko nae papa babi maiki papa faina mbala mwombo mwoni wana kangiba suki wana bandeko tipe komi era flamingo akoti ndeko mwasa go landela bango kaka akoti wana pe tiko kota bakoti ndeko mwasi aye na reception anjo sola na muta poza na hotel mo boyo ba benga ana kisha kwake zo hotel a malonga te poza na nwe ero yo hotel na te van kunki ata yo muko ifo da ndo ka vi na mo mo so na ibite na sale nini nga ba sa bwana mo wa bolole ikeme olo baba mongo bolole ikeme pe no ka ifefe ne mo amwaso anega mbua atiki biloko azana ona sani au ke ulanda biloko ezana se po ona mbali na yo ata utu pote ezana ngo paradite ozana mbali no pe ozo se retrouver bien balobi bazwa ko bala oba sani mamba poto ata utu yone mtu ana mukusa mbua ngo ero mbala oba me mona hotel a kweke te van kunki plus monsieur kita bande ko balandi. Ne commence à l'année. Abonde li mon de commence à lobby. Abonde li mon ta réception. Abi papa mon moi moi so. Aza nani. Fiancé ya nana. Papa va expliquer. Ne commence à habiter. Hein? Naipe, na ko suka boete. Abengi papa na mona mama ba. O ba na cha tembe tan uya ba comme ko lo mama ka. Ba ne ko papa na mama ba ka te na hotel. Ba ye. Oko wanga na nili bokilo ya mbali na mwasi ne mtayo kangona na hotel mwana chibau. Mandi ko balani. Ba kotit. Koko ba yo bete mpo. Wana pe mbali. Tukutika siko wa manomba obeta wana.
Mouta réception à l'obi. Ngaï. Na courage, na souki l'autre na e. Moi, si peu des amis, mais là, qui sont les poudres, sont les nini. Oh, quand il y a tout le monde, moi aussi, il y a tout le monde, mais déjà travail. Oh, maman, je nous avons déjà ces bandaki. Bandeko balandi. Moi, je ne peux pas sous kilo, ça ne va pas au fond de la porte. Quand on a au fond la porte, bo kilo na c'est mec qui va côté. Bandeko. Oh, la benago, afrakan de lit. Oh, la nini. Moi, je suis un homme qui a été aimé. Et fait, je suis un homme qui a été aimé. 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 Ma bokilo, na bokilo, a linga ki o mingi wa pesa ko kopa li bala. A yo skwa kanyo na mba. Mba la wababi darling. Na sengi legi na waba pardon moko. Na yemise tango banda wa yemise nga nando mzi mate. Nando kani seke, ezaka jalousi nenge kaka ba semek ba linga wa. Ba se ya ba nini ya bande kuna bangwa mbalite. Yango na ye mtozo loba, bande ko balandi. Bati kaka muta sala shua na ye. Ne darlinga sala shua ndata sangu, etali mutu te. Bati kako sempoze na ba via batu. Mo bati kako sempoze na via mwana na yo te. Tala popa na biso ndache mwana na ene erer. Era mo ba kuzoba, ki kamaradi na yo na kamaradi na yo, etali mwana na nini. Batala pe mwana kamaradi nino woyo koko pesa mwana. Yo landa yo saka na hypocrisie zalie. O mwana mwa mso atanga na lisa abo alata ka robe. Ba mi maka ba saki wana ba HP wana minene wana. O lande na si wana bilama nda ko zali. O mwana kota ne kasta bi meke. Me yo mwana mwana na boy abi mane ya moi moi. Di sete a zoni. Yo lo bi te mwana ngala la 19 mwa malam. Mkola o zoze mo 13 me kota ende. Ne papa mso no ba te. Mwana kamarade na nga wana tue. Atana ke pa na mo air ni na kuta ka ye. O kuta ka ye papa lelo baka nye na hotel ndenge nini. Po tira ko sale la batu ba shote. Makambo ya batindela ki yo foto. O ye bande kona bisa mbali papa o ye bi bizalelite. Foto ko elak saka bizalelite. Po tira mouta sa la shwa na ye. Soka sa shwa mabe. Etali ka ye mo. Il y a des conséquences qui ne sont pas mais choix ko sale la mutu. Dans la chambre, darling, naza ki choqué. Abi passe à ma casse malgré tout. Na noti na ba mbongo. Na tira déjà pas son babiloka libala. Fin du mois, faiba ke pese la mwana mwa sona. Et ça, on a pas cité pour na yebi ete, na mona ete, na kusha na ete, l'or ete. Et ça, on a pas cité à bien. Et ça, on a pas cité déjà pour na considérer qui est. Pour considération les kinyons elle quand va considérer va nommer maman continuer va nommer darling bande ko balandi totika maramba mabala kope batinela ki yo photo oyebi zalelite botika mtasa la chua na yebi na fila yembiawa maman a la sali choua na ngai. Aza la moukousie, aza la soki nini. Eh, dali yote, wotika mouta sa choua na ye. Apo nandata sa, mwa sa la boyete. Eh, dali yote. Vande la msou wala na poto. Botika kolo bake, nga la koko bala mwa sa poto, tena zoti na mbo na wana kisho sa bake goluke la nga mwa si. Bina mwa ne boko msara basi na bina poto pe mabe. Pour la carte, ba sa poto pe ma belle. Moi sa lingaka. Moi si pe boyaka. Tant moi sa koma na niveau ke au sala mara mombo ya makasi. Et la pour anima be au sali eleki mingi. Tokon tokon na nakaba ndi ona biso baba sa biso poto te. Oh lelo yo boy. Batu nyo so ba konamo. Ba sa poto. Malo bana ke bala en kishasa. Oh ba kishasa na mona kubla mso ba zole pe mo sina mboka na ba mba ye na ye. Moi ça y a moni minda moi ça comme la cycliste a pas mana singlé mon ba diso de le côté li papa oh le ba mani ke li nzanza ah mon est le monte
Ponanini, a bomba ki bizaleli. Ana yaka kota na ndo comme ça salo makambu mamo e banda. To ba to tika. So wala na poto. Omoni ke orozo na moi si o beaucoup d'années na poto te. Oye ki chasa oponi moi si o moko. Pe ko wele na nuko bala yete. O luki pe e bizaleli. O tye na ne ba lo ba na salle d'attente. Avandi, otale la nan. Pomingo mona pebo, abeng babengi siye na poto bo, abanukeli mobali, asali bo, azungi si bo. En tout cas, toti ba osay la batu ba shua, moutu soka sali shua na ye, bo tika ye. Nore sa mbala, ne bande nanda lo ba ke, alingaka bala na ye mwansi aluka mwansi na poto wa bala na ye. Papanda che ne erer. Abi mo mo sona ko darling ana courage allo ben a éviter le ronine zuyé les amis limo mabé poni to ko sala milimo mabé bat makamunzambe na ngai to tika ko ko sala milimo mabé maka mudu mo bené mta a dirige ko ke no flamingo milimo bené mta iso ko lingam ba di lingam ba la poto to tika ko sala milimo mabé maka mam to sa to yebaka To ye baka ngote tu wako se la mili mwa waka mwa mvutme zate. Po bandoke batu bavaye na bango. Oh, babili boko lo soye mwana mabe kata ngote. Abi sabi baka mwana nangande bako se ingayo. Yola mwa mkio la bebe. Po bako sa. Kamarada ko olo bane yoso oboyo boye kamarada okeno wae. Kamarada mwote okeno okote na flamingona ya. Y a Bon, et d'un de conabissou. Pas déjà, et c'est mon non ami. Ton conseiller ni papa l'imissaï. Sont des gens en retard, bakana qui attaque à Osol en amoutou. Là, t'as le balimissaï, pour toi éviter les relations n'y basan en amoutouana, tu veux au canciller ma bête. Ah! Yaya, non, tel, pète va kouki pembe, au cosi. Dans l'ensemble, vana, poto basi bagna guito, gwandien, n'est pas en amour en France. O basi ba na bamuti. Oluki na ta mwana moku nanzo pe na boye. O sa ne ma solot. O balie. O bien so li no te kita ki ni omo ko zwatan. E, to kota ba priya ye za li babe na loba. Kota ba priya ben za mala ki so. Ati na wana nanzela mwa bien. Ape so mwa sa vi na o. Merci beaucoup ma kom na wana suka analize na wana vraiment. J'espère que vous avez été belé à rouler dans l'émission, vous avez le droit de savoir. L'émission est longue, on la stresse vraiment. Beaucoup de belé. Partagez la vidéo. Et que ça la bien ma casse. Et puis, bambo te belé. Dans les big boss, le boss il est bon, il est à peine. Papa n'a d'arci, papa n'a pas ni belé. Bambo te belé quoi. Et puis, bambo te belé. Jericho Betox 207. Jericho Betox 207 papa na gradi na Aisha mbote belé encore na ma fille chérie ba Victoria Marinella Pedro hein mon na batu ya dodé ma vumi sa Jean Pedro mon na poto sérieux ba rami balé yena papa mon konzi ya papa la moi si na epe ma rompe ça va Adam Ibala poto le couteau te boli misa ça nanga juste moi Ah, maman, t'es belé. Eh, tchè! Congo Tchèque Tchèque TV, Yassi Bumbu Dombo, Banane Soya Congo, Botena Beno Beno Luta, Naïmission.